good. Canal Congo TV is good. Mpona Canal Congo TV, toujours likolo. Mbote na bino balandi ya Canal Congo Musique. Vraiment lelo toye na numero na biso ya sika mpona korepondre na mituna oyo bano kimbangiste batunaki biso ndenge nini banzembo ya kimbangiste ezwamaka. Moto moko abengaki nga, tokotanga nkombo te, ayebisi nga papa Beni, na émission na yo olobaka tout le temps église kimbangiste banzembo na bango ezalaka inspiré, mais kasi na lingomba na biso mpe banzembo na biso ezalaka inspiré. Vraiment ya solo, ndenge nalobaka toujours, Nzambe ainspiraka banzembo, Satana mpe ainspiraka banzembo. Okoyeba ngo ndenge nini? Il faut Nzambe ye moko asunga yo na oreille spirituelle nde koyeba kodifférencier que voilà oyo ezali nzela ya malamu, nzembo oyo ezali Nzambe nde ainspira yango, nzembo oyo ezali Satan nde ainspire yango. Na église kimbangiste tozali na bato oyo tobengaka bainspire. Nzambe apesa bango don ya kozwa nzembo oyo euti epai na ye moko, epe bango bapesi epai bachorale, bachoriste pardon, bapesi epai ya bamusicien, bamusicien bayembi yango, biso toyoki yango. Tokobalancele bino élément ya papa na biso, azali moko parmi bainspiré. Ye azwaka nzembo, aexplikaki comment Nzambe apesaki ye nzembo oyo ya a ozali Nzambe, Nzambe longo na bana na ye. Mais avant toleka na élément wana, nakobetela bino lisolo boyeba ndenge nini oyo banzembo ya église kimbangiste ekomaki kozwama. Vraiment na 1921 papa Simon Kimbangu, ntango ngonga na ye ekokaki na mission oyo ayaki nango mpona kobikisa loposo moyindo, papa Simon Kimbangu azalaki kosambela na protestant, azalaki catéchiste. Ntango ngonga na ye ekoki, ayebisi mama Mwilu abeta ngonga. C'était le 6 avril 1921. Na ntango wana papa Simon Kimbangu alamusaki bakufi, atelemisaki baye babuka na makolo, amonisaki baye bakufa misu. Alors lokola likabo ya Nzambe etambolaka toujours na banzembo, kuna bazoyemba, ye azali kosalisa. Papa Simon Kimbangu atindaki baye oyo bazalaki pembeni na ye bakende kozwa banzembo epai ya bamissionnaire. Na koyoka sango oyo papa Simon Kimbangu atindaki bato epai bamissionnaire, bamissionnaire basekaki bato bayaki epai na bango, balobi ah, ye Simon Kimbangu Nzambe apesi ye kaka don ya kobikisa bato, kasi apesi ye banzembo te. En tout cas basekaki papa Simon. Bayekoli na ye ntango bazongi kokomisela papa Simon Kimbangu message, papa atalaki likolo et puis na monoko na ye alobi désormais banzembo na biso église kimbangiste tokobanda kozwa ngo su epai ya bato te, kasi ekobanda kozala inspiré. Voilà, depuis na 1921 nde banzembo na biso ebandaki kozwama. Mozwi ya nzembo ya liboso komona ezalaki papa Jean Mukoko, Mukoko Jean, ye azwaka nzembo amakesa manungi ninu vwatenwa ninu kwa isulusambu lwanu vwatenwa ninu. Voilà un peu touti koyembela bino nzembo oyo papa Mukoko Jean azwaki na 1921. Kasi ba inspiré babotami ebele, baye nyonso oyo baza na don wana, tozo lancer appel, bosala biso signe, bobenga biso équipe mobimba ya Canal Congo Musique ekokita wana mpona kosunga bandeko na biso ba non kimbangiste bao bazala na mituna ebele sur ndenge banzembo na biso ezwamaka. Voilà, sans plus tarder, tokosenga papa Graciano balancele biso élément wana, totala yango ebongo tokozonga mpona kosilisa émission. Ozali Nzambe ya bomoi. Yo moto ozwaka nzembo yango? Ingeta papa, ezali ngai. Ozwaka na mbula nini? Eza nzembo ya 2013, nabosani te. 2013. Kaka na Kinshasa awa? Oui, na Kinshasa awa na Njili. Ntango wana nazofutela na Njili na quartier 5 na balabala Bita. Oui. Mais nzembo yango on dirait ekomelaka yo, Nzambe asala yo likambo mwa kitoko, oza kokumisa Nzambe, oza kosanjola Nzambe. Eyelaka yo ndenge nini nzembo yango? Likambo nini, circonstance nini ozwelaka nzembo? Merci papa Kif. Na bomoi ya mutu bien na, na, na tiana vraiment na bomoi na ngai makambo mingi ekwelela ngai ya malamu na oyo ya pasi eya na bomoi na ngai. Alors nazalaki na makambo vraiment ya mwa mikakatano ekweyaki na kati na bomoi na ngai. Makambo mpenza ya pasi mpenza sante ezalaki malamu te na sante ya molongani na ngai epi makambo ezalaki mpenza kotambola malamu malamu te. Alors nabandaki vraiment kotambusa makanisi mingi na bomoi na ngai, nakomona ete na se ya ntango awa mpo na kozwa mwa eloko mpo na kokoma un peu stable ekomi kaka banzela ya mikuse kokende gauche droite tout ça. Mais biso tozali bato oyo tondimela Nzambe na bomoi. E ngai nabengami kimbangiste banda bomwana na ngai nazwa baptême na lingomba mosusu te. E banda bomwana na ngai papa Kif nakota te o ndako ya nganga, ndako boye obe esika boye bakendaka kosala makambo boye tout ça. Na bomoi na ngai nakota na bandako ya ndenge wana te, nakende kotalisa makambo na te. Donc confiance na ngai mobimba, motema na ngai, elikia na ngai ezalaka epa tata Nzambe. Mais mpo na nini makambo makasi makasi ya pasi pasi boye na kati na bomoi na ngai? Alors nabandaki kokanisa mingi. Bana ya Israël bazalaki na formule moko bazalaki kobondela Nzambe na Abraham, Nzambe na Isaac, Nzambe na Jacob. Et soki ba utiliser formule wana, Nzambe abandaki koagir, kolakisa bokasi na ye. Et nakendaki même plus loin na histoire ya Daniel. Et Daniel se référaki toujours na Nzambe wana. Et bokasi ya Nzambe wana emonanaki na Daniel kati na libulu na nkosi. Et na bato bafundaki Daniel na baninga na ye tout ça, toyebi histoire ndenge ezalaki. Na ndenge Daniel mwana mosala na kati ya ndako ya mokonzi aboyi kolia ba viande banini banini kaka ndunda matembele tout ça. Mais suka na yango bokasi ya Nzambe wana emonanaki e mokonzi aorganisaki cérémonie mpona kokumisa Nzambe wana. Alors j'ai commencé à mettre en doute Nzambe oyo biso tosambelaka vraiment. Est-ce que Nzambe yango vraiment azalaki Nzambe wana vraiment? Parce que Nzambe wana abandaki koagir. Et pourquoi Nzambe oyo ya ngai na ntango oyo ngai naza komilela oyo nasangisi ye na banzambe mosusu te, il n'agit pas, azotika nga kati na pasi ya motindo boye. Papa Kif, nzembo wana eyaki do nabengaka yango nzembo na nga mpo ezongisa nga mutu. E nalalaki lokola ndoto, lokola ndoto te, nazoyoka lokola mutu azoloba na nga, nazali Nzambe na bomoi, nabongwanaka te. Donc ezalaki on dirait mateyi bazoteya nga Nzambe oyo se référé wana, ozomona final mais eza nga, eza Nzambe. Donc moto azobetela nga lisolo aza ko se confirmer, aza kolongo kosala nga nde lavage ya cerveau, azoteya nga Nzambe oyo oza ko se référé, ozomona vraiment kaki Dieu tout puissant abandaki kosala oyo tout ça nga. Et puis nabongwanaka te, oyo nyonso nalobaka nakokisaka yango, nazali solo Nzambe na nguya. Donc ebandaki on dirait moto azoteya nga mais avec force, koyebisa ngai ke nakende gauche droite te, Nzambe wana oyo ngai nazomona ke fin ye wana esima nango ebongwani mélodie. Eza pe mélodie yango ndenge babandaka yango te, bon, eza goût ya ba dirigeant, hein. Oh non, na lokito avec autorité, avec autorité, ozali Nzambe na bomoi, solo obongwanaka te, miloba na yo sekino ekokisama, ozali donc avec autorité. Ozali Nzambe wa bomoi, solo obongwanaka te, liloba na yo sekino ekokisama, ozali solo Nzambe na nguya, ozali Nzambe wa bomoi, solo obongwanaka te, Molimo ozali Nzambe solo, obongwanaka te. Ozali Nzambe, ah, Molimo, ozali Nzambe solo, obongwanaka te. Ozali Nzambe, ah, Molimo, ozali Nzambe solo, obongwanaka te. Ozali Nzambe, ah, Molimo, ozali Nzambe solo, obongwanaka te. Nakondima ya Nkolo, obengamaki Nzambe, yo Abrahama, Izaki mpe ya Yakobo. Na ntango na biso, obengami Nzambe ya kisolo, kele dia lungano, bidengenda kutima. Nzambe Kimbangu, ah, ozali Nzambe, Nzambe Kimbangu, Nzambe longo na bana ba ye. Nzambe Kimbangu, ah, ozali Nzambe, Nzambe Kimbangu, Nzambe longo na bana ba ye. Nzambe Kimbangu, ah, ozali Nzambe, Nzambe Kimbangu, longo na bana ba ye. Nakondima ya Nkolo, obengamaki Nzambe, yo Abrahama, Izaki mpe ya Yakobo. Na ntango na biso, obengami Nzambe ya kisolo, kele dia lungano, ndenge na kutima. Nzambe Kimbangu, ah, ozali Nzambe, Nzambe Kimbangu, Nzambe longo na bana ba ye. Nzambe Kimbangu, ah, ozali Nzambe, Nzambe Kimbangu, Nzambe longo na bana ba ye. Nzambe Kimbangu, ah, ozali Nzambe, Nzambe Kimbangu, Nzambe longo na bana ba ye. Nasutuki na nzembo na nga, navandi, nazalaka phénomène moko boso, likambo eleki nga na eleki nga, omona miso na nga eteli, donc na perdre sens ya vie. Nalakisaki yango mpe mbala moko te, nakomi yango na baarchive na nga ti evandi, parce que likambo oyo nabandaki kozela, namonaki yango na solution te, malgré ayi kose confirmer na nzela wana. Mais nafai na nga, efai na nzembo na nga ere moko, omona kaka nayembi kaka macouple wana. Alors papa Die azali lelo mbuta kati na chorale des dirigeants, baza parmi bato oyo baya kodéranger nga mingi. Papa Buna, mi mikolo nzembo eza te, abetaki batour mingi na ndako mosusu aye wana, me ndenge nini chef, ata nzembo eh. Nayebisi naza na nzembo moko, afaye napesa yango, nazwi kopi nango, nabimisi yango, napesi ye, natiaki yango na komaki yango na soprano nango mpo ayebunga te na langage musical. Nayembeli ye ti esili, nga nzembo yango wana. Yoka mosala ya nzembo, yebaki na nzembo, avoyageaki, aki kolakisa yango, suka nango nzembo ebimi. Nga mona azalaki surpris, ekomi nzembo moko populaire na kati ya lingomba. Papa Simo Kimbangu Kiangani ye moko ayoki nzembo wana mpe aporte correction, parce que ngai nazwaki na ntango yaka Nzambe, donc nazwaki na ntango na biso, obengami Nzambe ya kisolo kele dialunga ya. Mais mpona toujours kobenda nga nga ngai papa Buna matoi, alongoli ya na Nzambe kisolo kito, c'est-à-dire ase confirme lisusu kati na bomoi na nga. Ende nazoloba no papa Kifi, nakoma tata mwana Molimo Santu, likambo yango oyo mpe na bandaki koloba, mpo na bandaki kotungisa ye, kotia ye en doute, à résoudre yango. Nazoloba na yo na komba tata mwana mpe Molimo Santu. Nalingi yo Kimbangu eza nzembo na yo? Ezali nzembo ya tata Simo Kimbangu par ngai. Ah. Bon, basystème ya koinspire ezalaka mwa mingi. Mais oyo nazwaka yango veli nayokaka kaka chorale hein? Eh, bavoix ezali koyemba tous les quatre voix. Nayebaka te ewumelaka ou bien ewumelaka te, parce que na ntango tokomaka na etape wana ozokomiyeba te. Mais ngai namonaka souvent ntango moke kaka na comprendre ke nazwi nzembo, nakomi yango tantôt bien nayembi yango, natie na ntango nazalaka na système ya kokoma kaka, natie portée musicale, natie na banote par na portée, après nakomi bamaloba nango na se. Nalingi yo oh, Kimbangu, ondimaki konyokwama mpo na ngai moyindo, nalapi ndai nalanda yo solo, namoni ete nzela na yo bomoi mpo na nga, nalapi ndai nalanda yo solo, namoni ete nzela na yo bomoi mpo na nga. Bolingo olakisi ngai etindi ngai nalinga yo, monene ya bolingo na yo elekeli ngai etindi ngai nalanda yo, nandimeli yo, nandimi se yo na bomoi na nga, ozala mobundeli na ngai na bitumba ya molili, nandimeli yo, nandimi se yo na bomoi na nga, ozala mobundeli na ngai na bitumba ya molili. Nzambe mbelema yo molimo santu, Kimbangu sukisa elombe ya mokili mobimba, nandimeli yo, nandimi se yo na bomoi na nga, ozala mobundeli na ngai na bitumba ya molili, nasengi na yo okolisa se kondima na nga, nazala na boyebi mpe bobangi ya malako na yo, nandimeli yo, nandimi se yo na bomoi na nga, ozala mobundeli na ngai na bitumba ya molili, nasengi na yo okolisa se kondima na nga, nazala na boyebi mpe bobangi ya malako na yo. Bongo teneur olobaka ndenge nini? Yembela biso nanu extrait te, notoka maloba moko ezalaka na se wana. Ebongi nalinga yo o Kimbangu Nzambe na nga, tala tina elakisi ete ebongi natindamela yo libela, nasalela yo kino suka, ata mpasi to mpe esengo, mpo yo mpe onyokwami mingi nasikolama. Kimbangu Nzambe na nga, nasalela yo kino suka, ata mpasi to mpe esengo, mpo yo mpe onyokwami mingi nasikolama. Olingo nalinga yo nanu te, kasi yo si olinga ngai kala, nasalela yo liboso mpe te, kasi yo si yo, kasi yo, kasi osaleli ngeleki kitoko, nandimeli yo na bomoi na nga, mobundeli na ngai na bitumba ya molili, Kimbangu Nzambe na nga, nandimeli yo na bomoi na nga, mobundeli na ngai na bitumba ya molili. Bas, bas aloba ndenge nini? Ebongi nalinga yo Kimbangu Nzambe na nga, tala tina elakisi ete ebongi natindamela yo libela, nasalela yo kino suka, ata mpasi to mpe esengo, oyo mpe onyokwami mingi nasikola. Voilà, vraiment félicitations. yo nandimeli yo nandimi se yo na bomoi na nga ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili nandimeli yo nandimi se yo na bomoi na nga ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili nalingi yo oh, Kimbangu nondimaki konyokwama mpo na ngai moyindo nalapi ngai nalanda yo solo namoni ete nzela na yo bomoi mpona nalapi ngai nalanda yo solo namoni ete nzela na yo bomoi mpona bolingo olakisi ngai etindi nga nalinga yo monene ya bolingo na yo elekeli ngai etindi nga nalanda yo nandimeli yo nandimi se yo na bomoi na nga ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili nandimeli yo nandimi se yo na bomoi na nga ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili nzambe belema ya molimo santu Kimbangu sukisa elombe ya molima nandimeli yo nandimi se yo na bomoi na nga ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili nasengi na yo okolisa se kondima na nga nazala na boyebi mpe bobanja malako na yo nandimeli yo nandimi se yo na bomoi na nga ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili nasengi na yo okolisa se kondima na nga nazala na boyebi mpe bobanja malako na yo nzambe belema yo molimo santu Kimbangu sukisa elombe ya molima nandimeli yo nandimi se yo na bomoi na nga ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili nasengi na yo okolisa se kondima na nga nazala na boyebi mpe bobanja malako na yo nandimeli yo nandimi se yo na bomoi na nga ozala mobundeli na nga na bitumba ya molili Nzembo moko toza koyoka ezoyembama mingi na koreki Kimbangu simba ngai. Nzembo wana yo moto ozwaka yango? Eh, ngai nde nazwaka yango. Ozwaka yango na mbula nini? Nazwaki yango na 2013. Nzembo yango eyelaka yo ndenge nini? Bon, eza mingi bazwi nzembo okomona alali aloti nzembo na tongo mm. ou soit na, na, sur le champ wana alamuki mpe abandi kokoma. Eza na bamosusu bayokaka me bamonaka te, bamosusu mpe bazali bamonaka na baange wana bapesaka bamonaka, me ngai nayokaka te, namonaka te, nalotaka mpe ndoto te. Naza na kelike banzembo mibale kaka oyo nalota nayemba esili wana, me yanga sikoyo ezalaka nde na motema, na motema omoni bazoyemba na se ya motema, nazozwa nzembo sikoyo. Mokolo yango oyo nazwaki nzembo wana, nazalaki na kati ya mosala, bakilia bazalaki ebele, et puis depuis na banda mosala wana namona bakilia ndenge wana te. Me mokolo yango ya nzembo wana ya Kimbangu simbanga, bakilia bazalaki ebele. Soki na, na bandi yango, omoni ntango nazozwa ekatani, bakilia bazoya bazoderange nga lokola bayebi na bango teke mosala nini naosala. Moyen mpe natika bango ezalaki te. Omona ye mosusu natiki nano, napesi bango, nasali boye, ezokatana ere nakokóma na basolo, ezokatana kaka ndenge wana. Ekatanaki mpenza mwa ta molai. Ntango bakilia bakei, basolo eye. Basolo wana ntango eye miniti moke mpe bakilia balisusu ebele. Ezalaki toute la première fois mpo namona bakilia ndenge wana depuis nabandaki mosala wana. Ndenge wana nazwelaki nzembo wana ya, ya Kimbangu simba ngai. Kimbangu simba ngai, Kimbangu bomba ngai. Satana alingi lisusu te bana ya Nzambe basala, kasi ye ayebe te bozongi ya kulumbimbi akosuka ngonga na ye ya komonana esi ekoki, ngonga na ye ya kobima na lingomba na ngai ekoki. Baoyo balandi ye bakomonana polele, mpe na basali na ye bakomonana polele. Bolumbu ya moko na moko nakobimisa yango polele, po ete nga Kimbangu elombe solo. Basakani bafingi nga mingi, ngai zoba, buzoba na bango ekomonana polele. Basakani bafingi nga mingi, ngai zoba, buzoba na bango nde ekomonana. Tokotala nani aza zoba, ah, ngai to bango. Balakisi bango nzela ya malamu, babongoli bafingi Kimbangu moyibi ya mbongo. Babongoli bafingi Kimbangu moyibi, babongoli bafingi Kimbangu moyibi ya mbongo. Babongoli bafingi Kimbangu moyibi, bango nde bamiyibi, bamvami na lingomba nanga. Bango nde bazoba, bazela bakomonana. Bana nanga bakoseka bango, bakobombama na zamba. Matiti ekoboya bango, bakomonana polele. Buzoba na bango ekomonana. Matiti ekoboya bango, bakomonana polele. Buzoba na bango ekomonana. Ngai Kimbangu nabombi bango mingi, bamimoni baza mayele. Ngai Kimbangu nabombi bango mingi, bamimoni baza mayele. Sikoyo ngonge ekoki, nakosala na bango te. Balingi basekama, buzoba na bango ekomonana. Bakomona balingi bamilela. Balingi bamilela. Bazwi kindoki na bango, bapesi bana nanga. Bazwi ekobo na bango, bapesi bana nanga. Moyibi pe lokuta na bango, bapesi bana nanga. Nalembi komona bango na miso, bakomona na polele. Bakomona na polele. Bakomona na polele. Lofundu na bango ekosila, lolendo na bango ekosila. Lofundu na bango ekosila, lolendo na bango ekosila. Bakomona na polele. Bakomona na polele. Kimbangu simba ngai, Kimbangu bomba ngai. Satana alingi lisusu te bana ya Nzambe basala, kasi ye ayende te bozangi ya kulumbimbi. Akosuka ngonga na ye akomonana, esi ekoki ngonga na ye akobima na lingomba na ngai ekoki. Baoyo balandi ye bakomonana polele, mpe na basali na ye bakomonana polele. Bolumbu ya moko na moko nakobimisa yango polele, po ete nga Kimbangu elombe. Bolumbu ya moko na moko. moko nakobimisa yango polele po ete nga Kimbangu elombe. Basakani bafingi nga mingi ngai zoba, bozoba na bango ekomonana polele. Basakani bafingi nga mingi ngai zoba, bozoba na bango ekomonana. Tokotala nani aza zoba, oh, ngai to bango. Tokotala nani aza zoba, oh, ngai to bango. Nalakisi bango nzela ya malamu, babongoli bafingi Kimbangu moyibi ya mbongo. Babongoli bafingi Kimbangu moyibi, babongoli bafingi Kimbangu moyibi ya mbongo. Babongoli bafingi Kimbangu moyibi. Bango nde bamiyibi bavandi na lingomba nanga, bango nde bazoba bazela bakomonana, bana nanga bakuseka bango bakobomama na zamba, matiti ekoboya bango bakomonana polele, bozoba na bango ekomonana. Matiti ekoboya bango bakomonana polele, bozoba na bango ekomonana. Basakani bafingi nga mingi ngai zoba, bozoba na bango ekomonana polele. Basakani bafingi nga mingi ngai zoba, bozoba na bango ekomonana. Tokotala nani aza zoba, ngai to bango. Tokotala nani aza zoba, ngai to bango. Nalakisi bango nzela ya malamu, babongoli bafingi Kimbangu moyibi ya mbongo. Babongoli bafingi Kimbangu moyibi, babongoli bafingi Kimbangu moyibi ya mbongo. Babongoli bafingi Kimbangu moyibi. Bango nde bamiyibi bavandi na lingomba nanga, bango nde bazoba bazela bakomonana, bana nanga bakuseka bango bakomonana na zamba, matiti ekoboya bango bakomonana polele, bozoba na bango ekomonana. Matiti ekoboya bango bakomonana polele, bozoba na bango ekomonana. Ngai Kimbangu nabombi bango mingi, balimoni baza mayele. Ngai Kimbangu nabombi bango mingi, balimoni baza mayele. Sikoyo ngonge ekoki, nakosala na bango te, balingi basekama, bozoba na bango ekomonana. Balingi bamilela, balingi bamilela, balingi bamilela. Ngai Kimbangu nabombi bango mingi, balimoni baza mayele. Ngai Kimbangu nabombi bango mingi, balimoni baza mayele. Sikoyo ngonge ekoki, nakosala na bango te, balingi basekama, bozoba na bango ekomonana. Balingi bamilela, balingi bamilela, balingi bamilela. Bazwi kindoki na bango bapesi bana nanga, bazwi ekobo na bango bapesi bana nanga, moyini mpe lokuta na bango bapesi bana nanga. Nalembi komona bango na miso, bakomona na polele, bakomona na polele, bakomona na polele, baleki na bango bapesi bana nanga bazwi ekobo na bango bapesi bana nanga moyibi mpe lokuta na bango bapesi bana nanga nalembi komona bango na miso bakomona na polele bakomona na polele bakomona na polele bakomona na polele Lofundu na bango ekosila, lolendo na bango ekosila, lofundu na bango ekosila, lolendo na bango ekosila. Bakomona na polele bakomona na polele bakomona na polele Lofundu na bango ekosila, lolendo na bango ekosila, lofundu na bango ekosila, lolendo na bango ekosila. Bakomona na polele bakomona na polele bakomona na polele bakomona na polele bakomona na polele. Merci na papa Gaciano, touti kolanda elema kitoko outi kobalanse biso na bandi réponse ya bano kimbangiste. Papa na biso auti kopesa yango, tolandi ye na bokebi, azalaki clair, aexplike biso ndenge nini azwaki nzembo ya ozali nzambe wa bomoi. Vraiment merci na papa Gaciano na élément oyo euti kobalansele biso. J'espère que bano kimbangiste place bazali bacomprendre ntina nini oyo nalobaki. Il faut ozala na oreille spirituelle mpo oyeba kodifférencier ke nzambe nde moto ainspiré nzembo oyo, non Satan nde moto ainspiré. Et puis eza na nzembo mosusu moto avandi ye moko azwi temps ya kokoma, nsima apesi yango mpo bandeko oyo bayembaka bayembi yango. Kasi biso na lingomba na biso tokomaka banzembo te, nzembo eutaka epai ya ye moko tata nzambe. Vraiment tosisi émission mokolo mwa lelo. Merci na bino parce que bozalaki ebele mpona kanda émission na biso. Topesi bino merci, tokutani na bino à la prochaine. Canal Congo Africa is good. Canal Congo TV.